continuer. Estamos a continuar. Toujours continuer. Estamos a continuar. Toujours continuer. Na bisika wana. Naquele lugar. Tomoni tososoli ete. Estamos a aprender que Nzambe alobi na Jacier. Deus disse a Jaqueu. Lelo nazokota na ndako na yo. Que un peuple oyo ezosupplier. O povo que suplica. Yesu akota na ndako na ye. Para entrar em sua casa. Esse peuple oyo. É aquele povo. Ezoluka emona loboko na está a procurar ver a mão de Deus. Lorsque ndako na yo. E quando o Senhor entra em sua casa. Qui veut casa. dire quoi? Quer dizer. Akomba família. Ele entrou nos problemas. Akoti maramba bana na yo. Entrou nos problemas do Akoti ba dossier na yo. Entrou nos problemas do teu dossiê. Nous sommes ensemble, hein? Estamos juntos. Nous sommes ensemble. Estamos juntos. Yes, nzamba pambola yo. Que Deus te abençoe. Balobi, Zaché se A ata. Bíblia diz que Zaqueu apressou sem descer. Ele reçut avec joie. E o recebeu com alegria. Yoka, avant ya Yesu abanda kosala kati na yo. Ouça, antes de Jesus começar a trabalhar na sua Mais vida. dès qu'il a visité o spirituel. Olha, no momento que ele vai te visitar espiritualmente, a primeira oyo coisa ebandaka kati na biso que bato. começa nas nossas C'est la vidas joie. é a alegria. C'est la joie. É a alegria. C'est la joie. É a alegria. Yango omona mokolo Yesu Por isso é que você akosimba vê que yo. no dia que Jesus vai te Okima na tocar, você vai motema, sentir a paz no okesengo, coração, vai sentir a alegria, vai sentir a paz, vai sentir a felicidade, vai sentir amor de viver. Yes, ezomata. Tá subindo. Bazele ezomata. Ah, tá subindo. Bamisuba badon ezofongwama. Outros os tons Bazele ezomata. Oh, amém. Ils te feront la guerre, mais ils te vaincront. Point. Farão a guerra contra ti, mas não te vencerão. Bakobundisaka yo me bakolongaka yo Vão te te. combater, mas não vão te vencer. Ngana asire yo. Eu estou a te assegurar. Peuple oyo eza béni. Este povo é abençoado. Libota no eza béni. O teu pai, Libota na yo nzamba yebi tua yango. família, Deus conhece. Na asire yo. Eu estou a te Na assegurar. asire Eu yo. estou a te assegurar. Tanga lobi la miséricorde Quando ele fala sobre a de misericórdia, Dieu sur ce peuple. que a misericórdia de Deus está sobre o seu Sur son povo, peuple. está sobre o seu povo. Qui veut dire Quer que dizer que ayebi biso. ele nos conhece. Ayebi yo. Ele te Koso conhece. ayebaki yo Porque se te. não te conhecesse, Ayebaki ndima nyonso esila na mokili ele oyo. iria aceitar que Mas estamos tudo falando terminasse da agora misericórdia. mesmo. Quando ele fala da misericórdia, Eza na ebele na kati. tem muita coisa dentro. Eza na ba M na kati. Tem amor dentro. Tomoni miracle. Estamos a ver o milagre. Nde yango wana. É mesmo isso. Toza pe na invocation na Estamos a ver kati. a invocação dentro. Toza pe na résurrection na Estamos a kati. ver a ressurreição dentro. Toza pe na élévation na Estamos a kati. ver a elevação dentro da misericórdia. Toza pe na S kuna na kati. Estamos a ver o S dentro da misericórdia, que é a salvação na misericórdia. Eu vou parar por aí, não vou muito distante. As outras coisas vai saber mais tarde. Eu vou parar por aí. Nzambe wa prophète. Deus, esse é o Deus dos Nzambe wa profetas. inspiration. Esse é o Deus das E inspirações. alobaka biloko oyo elegela Ele bato. fala aquilo que é acima Ele da guiará nossa bato. imaginação. Elegelaka bato. É acima da imaginação. Et pour bien comprendre, E por bem entender, para bem entender, Deus nos pede nesse bien momento. aimé tokita. Bem amado, vamos descer. Tomibuka. Vamos nos rebaixar. Yango na mokolo oyo. Por isso é que nesse dia, Tokozwa ne fiske 25 minutes. vamos pegar nem que for 25 25 minutos. minutes wana eza nini? 25 minutos. Kutu eleki ebele 25 minutes. Até muito 25 Osoki minutos. nazwi au moins 33 minutes d'adoration. Se houver 33 minutos de adoração, 1 heure de temps tozokende nango. e estamos a ver essa hora que O estamos a programme ya passar, journée mobimba na nuit. porque todo programa Nyonso da noite, esali 2 heures de temps. tudo fez 2 horas. Donc soki ozwi 1 heure de temps, Se c'est tu donc pegares uma 33 hora, minutes. mais 33 minutos, Et na 33 secondes. e mais 33 segundos, Tozomona ete estamos a ver que totikala au moins vamos ficar com na 26 minutes 26 et minutos puis pe na 27 secondes. e 27 segundos. Donc yango wana Por isso é que estamos a ver. tokozwa ne fiske Vamos pegar, ata 25 minutes wana vraiment. vamos pegar mais 25 minutos. Ata 24 tokozwa Ou kaka. mesmo 24. Tozwaka Vamos pegar, 24 depois a vamos pegar um prophétique. 24 para ser profeta. Tozwaka 24 Aleluia. depois a prophétique. Vamos pegar Tozwaka 24 para 24 ser minutes. 24 minutos. Supplier Nzambe. Vamos suplicar ao Senhor. Otala bilamba na yo te. Não olha para a tua Moso roupa. ozala na elamba valeur na ndako na yo. Você pensa que você tem que Lata levar yango roupa de na valor. nzoto. Veste mesmo Lelo no ashira na corpo. lata yango na Aquilo nzoto. que é mesmo caro. Oyebisa Veste. Yesu. E diga a Deus. Nga nazwi lokumu na Eu ngai. peguei toda a minha Nazwi glória. bapete na ngai. Eu estou a pegar nas minhas Nazwi patentes. kimbinga na Eu estou a ngai. pegar na minha grandeza. Abwaki yango na Eu estou a makolo na yo. colocar
prostrar, eu estou a me colocar por chão, eu estou a me colocar por chão, eu estou a me deixar por chão. A oração de hoje é o peito no chão. Me coloca, se coloca no chão. Deus, na minha família, Deus, por este povo, Deus, para esta terra, para este país, na cidade que tu estás a me seguir. Não. Isso aqui é para corajoso. É para aquele que é corajoso. Olha no livro de Salmos 127, 127. et puis dans la makomi, il y a Luc, le E chapitre olha para o livro de Lucas, 8, capítulo 40, 5, 41. versículo 40, et 41. puis dans sous makomi, il y E a olha Luc mais no livro de Lucas 19, 19, premier, versículo 1 tina até o 7. versículo 7. Omoni que nyonso et puis Veremos que biso la ngage tudo c'est fala da mesma Moya. linguagem. la ngage c'est moko. Uma linguagem única. Donc ndako o tozolobela tolobi malamu za libota na yo. A casa que nós estamos a retratar, referimos bem que é a tua Eza vida, nation, é a tua família, é a tua Eza nação, peuple. é o teu povo, eza vie na yo. é a tua vida. Et siko ana lingi siko banda kotala. E eu quero que você comece a ver. Sana no examen de Comece a conscience. fazer um exame de Sana no consciência. bilan. Comece a fazer um balanço ndenge nzambe atushe o lelo da forma que Deus te tocou. okoki jamais kolekisa ngo kaka boye. Não pode deixar passar Il assim. faut avoir des paroles et des mots. Tens que ter Nabi palavras. ke okroise ye Eu sei que você, aokroise ye você cruzou, mais Jesus. sikoyo na 24 minutes Agora, wana nesses 24 minutos, ozolinga akota na você agora ndako que vai procurar aquele akota na ndako na yo entre na sua casa. ozosiplie mobala Você vai libala suplicar o homem de papa ya casa. bana Você ebele vai suplicar o papa ya pai de muitos filhos. likolo O pai de multidão osiplie vai ye suplicar a ele. osiplie Vai ye suplicar a ele. Vai osiplie ye suplicar a ele. bien-aimé Bem amado, ngongebelemi bien-aimé este é o momento. pepe ofama loboko na nzambe Este povo tem que ver a mão de libota na yo Deus. fama loboko na A tua nzambe família tem que ver a mão de Deus. osiplie nzambe Vamos suplicar ao Senhor. osiplie Vamos nzambe suplicar ao tala Senhor. bien-aimé Bem amado, okati pongi pamba te você não parou de dormir à malila toa. hiver A oração, bamoya badésert o sol do bamoya deserto, basomali o sol da Somália, bamopepemo wana batourbillon na essas makasi ventanias, esses tormentos de yo verdade, tali yango te você não viu. moto wana atalaki fula bato te Aquela pessoa não olhou a multidão. l'homme chef wana oyo ya synagogue Aquele chefe da sinagoga na jase mpe e Zaqueu, chef de publicain o chefe ke bazalaki bango bazalaki na fula bato todos eles estavam no meio da multidão. fula nde kobangisa yo Será que a multidão que vai te fazer temer? to bandokeka nde bakobangisa yo Ou os feiticeiros da família que vão te tozobanga fazer temer? bamagin ya féticheur wana Estamos a ter medo do otala fulu wana te Não, olha essa tala multidão. makambo ya libota Olha as coisas da tua família. tala makambo ya vi na Olha a yo tua vida. telema Levanta. Elema. Levanta. telema Levanta. na yo telema na kati ya Eu molimo estou a dizer para levantar no telema na kati ya espírito. molimo Levanta no espírito. parce que chef Porque wana este chefe alashaki te não deixou. malgré mwasi aperte de ça Embora que a mulher do ye amonaki miracle na miso viu eza mpe nde komonaka é da forma que na você kati ya vê. groupe oyo Dentro desse grupo okomona moto mosusu vai ver outras lelo nzambe pessoas asaleli onde Deus ye operou, abiki na maladi foi curado, mosusu nzambe asiste onde ye Deus lhe na likambo visitou, moko num quelconque certo mais problema, omoni epai na yo eloko mas eza você vai ver te que na nazoyebisa tua vida yo não tem nada. Eu tô te chef dizendo wana uma mpe coisa. amonaki na Este miso chefe também não viu amoni ke mwasi aperte Ele de viu sang que a mulher do abandeki Senhor kotanga estava makila epuis sur place asali nini mas no momento azwi lobiko ela teve atomoni moto aki pembeni na yo azolanda enseignement oyo nzambe asiste ye nzambe asiste ye nzambe intervenir nzambe avisite ye olemba te não te canse olemba te não te canse olemba te não te canses olemba te não te canses olemba não te te canses olemba te não te canses toyebaki etourne mpo ezali saiba que o teu momento jase atikalaki na même endroit Zaqueu ficou no mesmo lugar chef wana mpe aquele chefe lolena ekwaki moko na yesu da forma que ele se atikalaka na position ele wana colocou-se no nakolela a chorar nakolela a chorar soki namoni mpe bien se houver bem
Tantôt banda konguluma. Talvez também a estagiar. Quando é nguluma só nena se papa ele estava a rastejar se Deus não me deixa. Jesus não me deixa assim. Não me deixa, Jesus. Se não for o Senhor quem manda. Eu digo às pessoas. A oração da suplicação é mais do que a oração de que se você está suplicando em consideração, tudo para Deus. Parce que prière la supplication, a oração da suplicação que está a fazer hoje, donc confiance. É a confiança. Confiance não nion se é toda a tua confiança a depositar em Deus. Donc quando você confiance, quando você dá confiança a Deus. Quando você dá confiança a Deus. Donc amona que ce qui a salité, quando você vai você cande, se ele não ce qui a trabalhar, quantité, ele você não operar bom lhe. prière la supplication. Você quer a oração da Ce que vous en avez dans le douceur. Se você tem um tom de esse é o momento de você falar. De uma forma doce. Avec joie et amour. Esse é o momento de chorar. Papa, il faut que ndako na yo. Papa tem que Papa, please ndako na nga Papa, por favor, a minha casa. Papa, ndako na nga fokota. Papa, a minha casa tem que entrar. Fala para ele não passar. Fica pronto onde tu estás. Fica pronto onde tu estás. Se prontifica onde estás. Se prontifica onde estás. Non, c'est pela batela biso musique moko ya donc ya supplication adoration. Eu vou colocar uma música de adoração. Não importa a língua. Pode colocar em 24 minutos para nós chegar. Que fique já pronto. Preparamos já. Vamos orar com esta música. Adoration moko ya makasi donc uma forte adoração. Não, pensa 24 minutos. Eu vou dar 24 minutos. 24 minutos. 24 minutos. 24 minutos. 24 minutos. 24 minutos. Donc, na 24 minutes, on a 24 minutos. Quand on commune à 23, pour te compter à 24, tu as une prière. Donc, tant que vous bon de la. Enquanto estás a orar, ora. Avec assurance. Ora com segurança. Bon de là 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 avec assurance. Ora com segurança. Tala bien aimé. La lingi okota na atmosphère moko ya makasi. Bien aimé. Bien aimé, nous allons sentir. Eu quero que você comece a sentir. Apôtre Paul, sentez-vous misère, sentez-vous misérable. Bomiyo kamao, bomiyo na kati na mao. Tango ekoki bien aimé. N'appelle sur 24 minutes. N'appelle sur 24 minutes. N'appelle sur 24 minutes. Qui veut dire le cœur désert. Qui veut dire le cœur désert. Na 37 minutes au kati prière. 37 minutes vamos parar a oração. Pendant que na kati prière. Começa a entrar em oração. Na émission eza supplication. Essa súplica. Na émission ni noboloba. Eu não sei o que você vai dizer. Na émission ni noboloba. Eu não sei o que você vai falar. Yes. Te botika musique beta. Vamos deixar a música tocar. Manda o lobe nzambe. Começa a falar com Deus. Apesi o temps. Na émission. Yes. Na émission na tino to bana obondela. Eu não vou dizer para você orar. Ngana biso ba geza prière à supplication. Na tino de supplicação. Yes. Moto na lobe nzambe. Moto na moto. Ah, déjà, il y a des gens qui. Eu sei que você está a ouvir. Tá bem interpreté quando eu qui déjà. Eu sei que você já ouviu. Moto na moto, se basta. Cada pessoa agora faz a sua escolha. Moto na moto. Cada pessoa. Yes. Papa. Merci Jésus. Papa. Papa, n'a pas mis la présence de notre Seigneur. Papa, n'a pas quitté le chef pour la Seigneur. Papa, na moni avana na se Seigneur. Na kitaka bolo mona se papa na vana Seigneur. Na se kiye kwa na Seigneur. Ozali nzambe papa na lola. Papa na kitaka na se nzambe papa na lola.
Papa, merci Jésus, papa. Yahweh, notre Seigneur. Papa, on va prendre l'ibota dans ma Seigneur. Papa, on a fait une vocation aux alliés du Seigneur. Papa, on a fait une vocation au Seigneur. Kota pour la famille Kankara Seigneur. Kota papa, kota na yo Seigneur. Papa, kota pour la famille Mwamba Seigneur. Kota pour la famille Thérèse Seigneur. Kota na yo Seigneur. Kota pour la famille Kimbembe Seigneur. Oh papa, kota na ndako ya bango Seigneur. Papa, kota kota na yo papa, kota papa. Kota pour la famille ya mama Karine Yahweh, kota na ndako na yo Seigneur. Papa, kota na yo papa, kota Yahweh, oh Yahweh. Papa, kota pour la famille Luboya Seigneur, kota pour la famille Luboya papa. Kota na yo papa, papa kota na makofi Seigneur. Papa, kota na ndako mama ofisika Seigneur. Kota na ndako na Seigneur. Papa kota Seigneur. Papa kota ya kota na yo papa. Nataki mara watalisa yo Seigneur. Ina mafia la place de pas na Seigneur. Papa, n'en supplie, je t'en supplie mon Dieu. Je t'en supplie mon Dieu. Je t'en supplie mon Dieu. Papa, n'en supplie, Yahweh. Yosa mon sote ya limota, oh Seigneur. Osa mon sote ya famille na Seigneur, papa, oh Yahweh. Yosa mon sote ya peuple, oh Seigneur. Papa, kota papa. Yahweh, kota pour la famille, ya frère Joël, papa. Kota na yo, papa, pour la famille na ye. Kota pour la famille, Yahweh, kota pour la famille ya Jessica Seigneur, Jessica Seigneur. Kota Yahweh, kota na yo Seigneur, kota papa, kota na yo papa, oh papa, kota na yo, kota pour la famille ya papa Jean-Paul Seigneur, kota Yahweh, kota Seigneur. Attends qu'on a plus fraîche quoi, Pessina souci Yahweh na kati ya chambre haute, oh Yahweh, kota pour la famille ya Seigneur. Oh Yahweh, kota pour la famille, Yahweh, kota na ndako ya papa Eva Seigneur. Papa kota na ndako na Seigneur. Papa kota na yo papa, kota lisusu, kota na yo papa. Papa, Yesu na supplie yo papa. Nikwake pa na yo. Yahweh, kota na vie ya Lili Kankala, Yahweh. Kota na yo papa. Papa kota pe na osire papa twana posa na yo. Kota na mboka o Seigneur na mimi twana posa na yo papa. Kota papa, kota Yahweh, kota Seigneur. Papa yaka kota nuta Yahweh to supplie yo. Papa kota to plaider pa na yo Seigneur. Papa kota. Papa kota na ndako bana bitike Seigneur. Kota na ndako na bango Seigneur. Kota na ndako bana ofere Seigneur, kota papa. Kota na ba fome bebe Seigneur, kota na yo. Kota na kati ba pito Seigneur, kota ba pito na borobo Yahweh, kota Yahweh, kota. Papa kota pona ba réfugié Yahweh, kota na ba réfugié papa. Kota pona bango Yahweh. Papa yo yebi nite, yaya. Papa kota. Papa kota na yo papa. Kota pona magota o Yahweh. Kota pona Martha Yahweh bisika za Seigneur. Papa kota pona famille Kimambo Seigneur, kota Yahweh, kota Yahweh. Yahweh kota na yo papa, na sala posa na yo papa. Kota pona famille Sola Seigneur, kota na ndako na bango Seigneur. Kota papa, kota na yo Seigneur, kota Yahweh. Yahweh kota Yahweh. Kota pona famille mo Seigneur, kota baba, kota na yo papa. Kota Yahweh na ndako ya danger sese Yahweh, kota Yahweh. Kota papa, kota Yahweh. Yahweh kota na ndako na bienvenue Seigneur. Kota na famille wana, kota na ndako wana Seigneur. Yahweh kota na yo papa. Mosaka so bonde la Seigneur yo kota papa.
Kota ya wena ndaba madala Seigneur, kota na ndako na ye Seigneur, kota. Kota na yo papa. Kota. Kota na yo. Kota lisusu. Jesus. Kota na yo. Kota na famille Kankone Seigneur, na famille Nancy Seigneur, kota yawe. Kota na ndako wana papa, kota na yo Seigneur. Kota na famille Mampuya Seigneur. Oh, mona mère Adèle yawe, kota na kata ndako na ye Seigneur. Kota yawe, kota na yo, kota papa, kota. Kota na yo Seigneur. Yesu kota na yo papa. Papa kota na yo. Ewe kota lisusu. Ewe kota na yo kota lisusu kota yawe pona famia mafifi yawe kota Seigneur. Kota pona bada ifana ndako na kota papa. Ewe kota na baja de ambisika zalia we kota na ndako na papa. Kota na yo Seigneur. Papa kota na yo Seigneur. Yawe kota na yo Seigneur. Kota na ndako mosai na yo servante na yo bite Seigneur. Kota na ndako na Seigneur. Kota papa kota na ndako na papa kota na famille na Seigneur. Kota na yo Seigneur. Kota Nicolas maman Françoise na kata ndako na Seigneur. Kota yawe kota papa. Kota na yo kota na ba servante na yo papa kota. Kota na baba Mathieu bisika zalia we kota na ndako na Seigneur. Kota na yo kota papa kota lisusu. Papa kota kota yawe na ndako ya mama libre yawe. Kota na kata ndako na Yesu. Kota na fina ye Seigneur. Kota na yo papa. Papa ta miséricorde Seigneur toleli yawe. Papa kota na yo Seigneur. Kota na yo lisusu papa. Yahweh. Yahweh. Papa kota likola papa Patrick bisika zali Seigneur. Kota yawe kota na via mambo Seigneur. Kota na yo. Kota lisusu papa kota na yo papa. Kota na ndako wana Seigneur. Papa kota likola papa kalunga bisika zali na ndako na ye pe na libota na Seigneur. Kota na yo papa. Kota likola famille papa Robert Seigneur. Kota na ndako na Seigneur. Oh papa kota na yo. Na mboka zali kota na Seigneur. Twana kosa na yo. Kota likola mabibilo da Seigneur. Na mboka zali na pièce ya Seigneur. Kota na mabibilo da Seigneur. Kota na ndako na papa. Kota na yo Seigneur. Papa kota na yo Seigneur. Papa kota Seigneur. Kota Seigneur. Yahweh. Papa kota libaka ba deveni bisika zali Seigneur. Kota na ndako na kota na libota na Seigneur. Jehovah Shama, Jehovah Jireh. Papa kota na Seigneur. Papa kota Seigneur. Bititi de liboke pana yo. Yahweh. Jehovah. Yesu kota. Yes kota. Kota papa. Kota papa. Yesu yako kota na yo. Yesu yako kota papa. Papa kota na yo papa. Papa kota ya yo. Papa kota Seigneur. Papa kota na yo. Pona famille Bwakasa Yesu kota na yo papa. Kuna majuta kala Yesu kota yawe, kota na ndako yawe. Kota yawe na kana kusema yawe. Kuna kuliwa zolaji Seigneur kota yawe, kota yawe. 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 Sincère yawe kote bana mambo yawe. Kote pa yawe na kwa tondo Seigneur kota papa. Mona komi kwa nzambi kota yawe. Kota yawe kota na yo papa. Papa kota ye kota na yo. Kota ni kwa famille ya musai na yo Daniel yawe. Kota na libota na Seigneur. Mona famille na mabo kota papa. Kota papa.
Eh, Yahweh, kota Nicolas famille. La frère Vicky, Seigneur, kota Nanga kota Nicolas famille, ma Seigneur, kota Yahweh. Attends à travers frère, oh Seigneur, kota Kaka Seigneur. Papa kota na yo. Papa kota na yo Seigneur. Papa kota na yo Seigneur. Papa kota na yo Seigneur. Kota na yo. Et on peut dire comment ça, on s'appelle na yo Seigneur. Alors dit papa, na yo bien sûr quand même na yo Seigneur. Kota Nicolas na yo Seigneur. Kota Nicolas Nisha Seigneur. Kota ya yo. Oh Seigneur, ma vie, papa Seigneur. Kota na yo Seigneur. Papa kota papa. Papa kota Seigneur. Kota. Jesus. Hey, Yahweh, kota. Tolele par la Seigneur. La vision est comme de la yo, Jésus. La vision est comme de la yo. La vision est comme de la yo. Oh, papa. Donc je n'ai pas battu Jésus. Donc il n'est pas battu papa. Papa, il va t'avoir un portail au côté d'un pour la vie pour qu'elle va mourir. Tout est supplié au Seigneur. Eh papa, yo supplié. Nazobonde la yo Yesu. Nazobonde la yo papa. Nazobonde la pour le peuple oyo pour la belle mboka au Seigneur. Papa ta miséricorde pour la mboka au Seigneur. Yahweh na village on a mboka on a vie oh Yahweh. Yahweh. Kota. Ata pona moto moko lokota ina ndako ya chef wana. Ata pona moto moko okenda ina ndako ya Jacé Seigneur. Jesus. Ye baba sekere boshanda. Papa kota. Yawe kota na yo Seigneur. Kota. Papa kota na yo. Papa kota. Papa tala ona tangi bakombo na bango te Seigneur. Kota na bandako na bango papa. Papa kota kaka Seigneur. Papa so koti garantie ezali Seigneur. Eh Yahweh, na ba Somme 127 yako kota. Eh rona nga Yahweh. Yana apostolo kota na peuple o Yesu. Yesu na la bonne nation oyo. Kona libota o Yahweh na olela Yahweh. Yahweh mingi wanali pongi. Na 2h du matin au Seigneur. Dans la biche de privé Yahweh tobo ibetu. Yahweh tolo na sena malili o Yahweh. Eh Yahweh tolo na sena malili o Yahweh. Tala malili makasi Yahweh toteba tolo na sena Yahweh bon peuple au Seigneur. Pour le monde na liboma. Pour le monde na kizengi. Pour le monde na vansilier. Le ngane yete. Oh na rosta les apôtres à bagote. Mais apôtres naza entouré na foule Seigneur. Ça la bonne accompagner pour Isama Yahweh. Oh Yahweh, côté du peuple, oh Seigneur. Je t'en supplie papa. Eh Yahweh. Eh Jesus. Kota. Yes. Jesus. Merci Jésus. Yes. Motema na ngeza na kosa na yo Yesu. I need you more Yahweh. J'ai besoin de toi plus Seigneur. Yahweh. Yako kota kwa libota oh Seigneur. Seigneur. Yahweh, help these people Seigneur. Help this family Seigneur. You can support Seigneur. Oh Yahweh. Yahweh, come now Seigneur. Come now Seigneur. Enter the house Seigneur. Enter the house. Our people Seigneur. Oh Yahweh, enter. Yahweh, enter. Oh Yahweh, Yahweh, Kota papa. Kota papa. Papa tolo na sala malili na sima oh Yesu. Papa. Yahweh ta sacrifice pour Yesu malila kwa 2h du matin papa. Tolo na se. Yahweh. Yahweh tolo na se Yahweh za facilité Yahweh. Tolo na se Yahweh.
Nakata malila boye Seigneur. Malili oyo touché mikuwa Seigneur. Metolo na se Seigneur. Pona peuple oyo. Yawata pona osire oyo Yahweh. Pona foule oh Seigneur. Ta miséricorde Seigneur. Nicolas Motobongo, tu es. Merci, merci Jésus. À cause d'un seul homme Seigneur, tu peux sauver toute la nation Seigneur. Oh papa, je t'en supplie Seigneur. Tu avais dit Seigneur. Oloba ki pona mabele o pona mboka oh Seigneur. Oloba ki pona peuple oh Seigneur. Mimba mona ki lokola liboma lokola busoba lokola authentique Seigneur. Mais autant mabunga wana Seigneur. Na sipia lokola Zaché, lokola chef wana synagogue. Eh Yahweh, je t'en supplie s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Yahweh. Yahweh. Nazo bondela yo nasaka bosenga na mo. Yahweh. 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 Yenda kota nazo bondela. C'est usine. C'est usine. Na posa loyembo wana. Yahweh ndo lobaki bilaka na yo. Yebisa Nzambe pona peuple oyo, pona famille na yo. Bondele pa Nzambe. Yebisa Nzambe. Akota na ndako eza ni peuple oyo soka akoti te tosuka wapi. Soka internet tosuka wapi. Pensez à pona ba autres là. Pour les autres là. Attends les autres, mais pour les autres là, les autres là. Bah on va refuser, bah on va s'opposer na bango, bah on dit na bango te. Mais ils ont plaidé pour na bango. Yes. Merci. Officiel Bila Ghana. Merci Jésus. Nazo bondela yo. Yes. Merci Jésus. Pour la boca oh Yahweh, parce que ta miséricorde Seigneur. Na mutu Yesu. Na baliente. Na pour la boca oh Seigneur. Papa, autant l'intégrité à boca oh Seigneur. Autant l'intégrité à boca oh Seigneur. Papa, maana wewe sita miséricorde Yahweh. C'est toi qui avais dit Seigneur, au peuple qui nous a protéger pour la mort au Seigneur. Nous n'allons pas dire pour la mort au Seigneur. Au peuple qui nous a détaillé Seigneur, toi qui avais dit Seigneur, papa, pas ça qui provision papa. Ah, pour ta provision le Seigneur. La miséricorde, dans la ciel et le Seigneur. Pour ta famille, pour tes peuples, déposer les mains. Papa Yahweh, il a pas pour que tu envoies la boca au Seigneur. Oh Dieu qui attend pour que vous m'aidiez Yahweh, pour le Dieu de mon Seigneur. Papa pour la porte à papa, Seigneur. Seigneur. Mais si on continue à avoir, si on continue à avoir, on place la jeunesse, Seigneur. On place la jeunesse, Seigneur. C'est que moi je sais et j'espère, Seigneur. Parce que tu avais dit que là où je prierai le temps de le dire, Seigneur, je me mets à fond de ça, Seigneur. Oh, Seigneur, vous êtes Seigneur. Nous
Papa yonde lobaki mpona mboka oyo. Yawe eza ngai te. Yonde lobaki. Ngai te mutu alobaki. Yonde lobaki. Emungu. Yonde lobaki. Yonde lakaki mpona mboka oyo papa. Non, c'était pas moi Seigneur. Papa, c'était pas moi Seigneur. Papa, ta miséricorde Seigneur. Oh, papa, nazobondela. Nabondela Seigneur. Je t'en supplie Seigneur. Oh l'homme de cœur Yahweh. Je t'en supplie Seigneur, je t'en supplie. Tu te plais my Father. Tu te plais my Savior Yahweh. Please my Savior. Please my Savior. Please my Savior. Please my Savior. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Come to me Yahweh. Hey Papa. Papa Yahweh. Hey Yahweh Papa. For these people, Yahweh. For these people, Yahweh. Hey, my God. Open the door, Seigneur. Come into my Lord. My Lord, my Savior. My Lord, my Savior. Oh. Yes. Merci Jésus. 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 Papa, tango ekoki Seigneur. Mokokisa bilaka na yo. Jesus. Yondolakaki Yesu mpona mabele oyo Yawe. Mpona mboka o Seigneur. Nabi mpona moto moko oyo kaka Seigneur. Mpona moto moko Seigneur. Papa yakokota makambo peuple o Seigneur. Papa otala na intimité ya mboka o Seigneur. Nayebi ete Yawe. Seigneur Yahweh, papa me pousse pas, Seigneur. C'est pour ta gloire, Seigneur. Eh Yahweh, papa n'allez pas dans Seigneur. Eh Yahweh, merci Jésus. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse encore abondamment. De la sorte que tu as prié, de la sorte que vous avez prié, et j'ai senti que Dieu nous a assistés. Dieu a répondu par sa grâce. Nous croyons par cette foi que Dieu nous a assistés. Et Dieu, il a entré dans nos maisons, il a entré dans nos familles, à côté de assister. Fait à l'imoni sami. À Kombo Messia, le lenge along ici biso. Le lenge avec le peuple au mawa, ma botte na biso, à côté, personne peut intervenir. Il y a un tombé de ma mort au matas, il faut une famille. Sans plus tarder,
tokomi na biso na suka programme nyonso eleki nango na nuit et bato ozanga bawa air différent bato ya baamérique europe to mpe na afrique mpe awa badécalage ya baair toza nango bino bokobondela ndeka bozwi audio oyo bokobondela par rapport na yango toza ensemble elongo na 18h nyonso na 17h na 17h58 précisément tosala prière action de grâce biso nyonso fait 2 minutes nakoki kozala mpona olia to omela mai to mpe so oza mpe na jeune te yo mpo osalaka prière action de grâce opesi kaka merci mpo ndenge apesi yo makasi ya kotelema na présence na ye nzambe apambola bino mingi vraiment tika nzambe akokisa mokano na ye na mokolo na yo tokutani mpe lobi ezala mpe kaka même programme kaka bebutu tozala na programme oyo ekozala lobi mercredi na jeudi ezala mpe kaka boye epuis mpe na samedi ezala mpe kaka boye donc ekeka na façon soki okebi te na dimanche mpe ezala mpe kaka bongo donc tozala nao na façon nanu boye tozogérer par rapport ya balie mpe sur place toza na place fixe te donc tozobunda na mosala ya nzambe nzambe asunga biso tozoévite kozala pierre d'achoppement ya bato mosusu donc totamba vraimen na ekenge mpo tozolukama na façon nyonso kaka ozala bodio oyo eza facilité tozolukama donc bitumba ezali na formule ebele et toute vérité n'est pas bonne à dire vraiment que Dieu vous bénisse et botika na kimia nzamba mbola bino mokolo butu malamu mpe bino boza mokolo malamu akombo na Mesia amen.
Je vous demande juste de aimer ma chaîne et de partager ces messages, ainsi que de vous abonner sur ma chaîne Ministère de la Repentance TV, Ministry of Repentance.